Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala. Balelo sona ndonge, balelo sona tondolo, bataria na batamadaila, batekeba nyoka. Bango nyonso balelo sona ndonge mama. Libanga gologota. Mbwa rouge nga wana. Bandeko. Naye kofungola bino mai. Mai ya pompe bomela. Ndenge tozozwa bojana sakei te. Lisolo pe esili. Naye kofungola bino omoni kaka soki bakundi jani. Yaya. Epopa oyo eloba biso bangala nako e, likende lizonga. Oyo ya bangala wana bambuza balobaka. Ekozala simba simba. Ekozala opesi mbwa makaka azwi. Moninga malamu aza te. Naye nafungola bino yaya dimanche mo oyo, oyo nakoloba mboka ekufa. Naye kopesa bino kaka fa flash. Banani babomaki Jani? Lala lulala. Nati lokole la mida France. Mabe bandaki kokota. Yaya eloko lelo so nazobisa bino oyo nazobisa bino histoire vraie, nazo continuer kaka nakosukisa yango dimanche. Yaya ndeko na biso Jani akufi na nini? Jani déjà avant mwana mwasi oyo ma Sabine à la brine tango baza eloko ebomi Jani eza mokanda. Makambo ebandaki kaka tango basalaki balelisaki likambo ya mwana, makambo ebandaka wana. Yaya bino bozolala bato misusu babinaka noko Simo, histoire oyo tozopesa yo la brine akokomprendre te ndenge nini oyebi eloko oyo, parce que moto ayebi yango te, biso moto osala masolo wana. Gabela tolelo sona ndonge tekele bumba mboka eza ya koyinda. Alobi noko bakei na biso moto oyebisa yo mwana mwasi wana boloba la brine na tango bayaki kaka kosala masolo bapesa ye kaka récépissé, masolo ebebaka wana. Aboyaka Jani kaka tango azwa récépissé, masolo ebebi. Kaka bato banda komela na bango, kaka bato banda kolia na bango, kaka ba vie na ye, ote opire mutu boye, opire boye. Yaya komba mutu natangi te, nakotanga dimanche. Bato wana kaka mutu batiaki mwana mwasi wana poids, kopesa mokanda wana te, kopesa ye te, akosouffrir na mboka oyo. Makambo lisolo ndenge nini nayebi, kopesa ye te. Ye mpe kuna siko baza koloba nde bongo, baza kolia ye lisusu na nzoto mwana wana. Lisolo nazoyebisa bino, la brine elle est consciente na oyo nazoloba. So nakosi, la brine yo na nzambe na yo. Abandaka wana yaya tangu ku akomaki mobulu wana, azwi nanu récépissé, nanu azwi carte te. Mabe se ekoti kaka bato basalaki na bamasolo na bato bazalaki ba camarade ya naye, bapuya ye babini kopesa Jani mokanda te. Ebandaka bongo mwana mwasi wana ntango abandi bongo azwi mpe matapu wa babi yo zwi me kopesa ye ta kosouffrir na mboka oyo tolakisa ye nde omonaki batondaki wana moto ya malamu aza te. Ya so na bino atanga bakombo na bango, bamisusu bakopike ba crise. Moto ya malamu kuna aza te. Omoni nde batondaki wana oyo ezali ka malamu mbote nyonso etikali eza lokuta kaka nde tozolela. Moto na moto azalaki na kolela na ye, moto na moto ayaki kuna na kolela ne azolela makambo na ye oyo asala. Jani ndenge azalaki wana, tala bambanda nde batondaki. Abinoko Simo, omoni bato nyonso natindeli yo bo bambanda Jani ngabiela toli nyonso na ndonge liki songo mboma. Bino natekele buma nazozela prime d'activité hila ngabi ya nzambe merci ozwi kaka ndeko na biso akende kope yaya azalaki na libula bakosi abi omoni ekiro nyonso. Bambanda ne bango oyo. Mwana na soki mwana oyo baolakisa biso soki oyo mabundi wana babio soki mobali na ye nsima ba oyo babandaki liboso bazali bazotala yango wana nayebisaka bino keba na camarade ya kimokolo okosimba touche oyo te camarade nanga keba mama toza no na totelemi yo totelema touti sali yo drapeau mi sali yo drapeau esili mwana na mwana be yo zwi susu yo okende wa okosutuka camarade ya mokolo camarade oyo oh, camarade na ye kozwa ye na kimokolo bamemaki ye na bandako pamba pamba te bayebisaki mpe makambo nyonso tu te excuse o te o pire camarade o pire vraiment eh, mutu nanga o pire vie nanga o pire petit nanga aza mutu aviyako okoyeba ndenge nini soki aviyaka yo okoyeba ndenge nini mawa jani kaka mokanda kaka nayebisi bino ye moko labrine masabi nayebi ke eloko wana naoloba bato nde batondaki na ebembe wana moto na moto azolela na sorte na ye basi balela mibali mama ezalaki rendez-vous du donner du recevoir ya bamakambo kuna kuna ezalaki epopako ya bambuza likende lizo kuna moto na moto azalaki na kolelana na likambo na ye alobi yango natangi nanga koma motu te so oyo akotia kaka ai seke natangi nkombo ya motu te nazoloba kaka na lisese oyo ayeba miningani eza wana tala bambanda nde bazalaki kuna oyo nokosinga bia yaya ngai yaye nga soki eloko etiso na ngai eza kozala bien te seke mabe eyalaki abi noko simo omoni bato nyonso nalakisi yo mibali na bambanda jani bango oyo ngabi na baoyo babi eh, ngabi moto aza nga soki na insiste eloko seke mabe ezalaki na kati bato oyo na banda kotelemela bango wana mpe babimi moto na moto akozwa mwana na ye moto na moto akozwa mwana na ye ndako etikali nango polele ye mobali akokima te eloko se esalamaki ndenge wana yaya ndeko na biso jani nde bakoyeba te jani afandaki na bakopi afandaki na banani na bato ayebaki ntina te baboma jani bandaka babomaka jani kaka ta mwana mwasi na deklaraka mokanda masolo ebebaka deja kuna labrine aboyaka jani ntango kaka azwi resepise bana mama aza wana ayeba eloko nalobi kolelisa kaka alelisaka mwana na makambo ebandaka wana basali cercle wana ezalaki clan mobimba mpo kaka mokanda mwana mwasi wana azwaki bakotisi ye idéologie bameki ye dubai bameki ye vengavenga bameki ye nzulu nzanza kaka na récépissé mpo na atya mobali wana porte bakoya basololi na jani oyebi babetela brini kuna pa bakee na ye bakomeke mungwa okofuta su boye te tala kopesa ye te tya nini eh, tya mire, mire de berlin na kati wana yango wana bomoni mwana mwasi wana abandaka likambo wana kala ebandaka na récépissé omoni kaka ntango alelisaka lisolo na bato ah, nayobimisa bato yango mpa bato bapuyaka ye bango wana mpe bazanaka omoni nde batondi wana nyonso wana yaya mibali ya nani bambanda jani tala na bana mike na misusu banda kotekela biso banguba na kinshasa tala oyo totala kote basi balela oyo tota mutu na mutu azalaki na kolela nayebi ntina kolela na ye natangi na makoma mutu te ndeko na biso wana amoni likambo soki eza mpe kota famille na kote na ye moko na kote esika ya mwasi yaya mwana mobali wana vraimen ko nzambe azwi ye kaka akei na ye parce que azalaki na place bakosi vraiment na kati nzambe eh, aza na bato na bamisusu so ya baotangela okombo okotikala monoko polele nayebi te eloko ndongo so bobondoko mona esta bondoko avie mwasi te bondoko avie nde jani kasi mpo aki star boaovie mwasi te bondoko ovie siko ja yaya omoni soki oza na eloko ya kitoko faites attention nango parce que moto mosusu azomona o deja ozobrille. Aosepela na yo te. Akobetelo maboko, mais akosepela na yo te. Azomona kaka eh, moto vraiment blague à part aa na masolo. Jani Jani azalaki na nayebi te. Mingi balingaki na, na groupe ya théâtre na ba, na balibanda misusu bato balingaki Jani te. E, ba, ba, abaloko Jani sikoyo ayebaki kodiscerne ko, ko te. Mingi banda kovivre na hypocrisie. Hypocrisie ezali kuna makasi. Oyo nazobisa bino na solo bana, hypocrisie ezalaki makasi. La brine totikeli yo nyonso. Renie na ba nyonso omonaki na misu bazoya wana bazotala position ndako etikali mpe pamba bokota kuna muka eloko ebomi kaka Jani. Jani baboyaki banda azwaka récépissé eza lelo te. Jani sikoyo abanda kosatendre nango te parce que bosinaki contrat te ya mibale ya mosunga na kokolelisa mpo pesa ezalaki bongo. Bato oyo kaka bazalaka na bajani na bato oyo nyonso basalaki bamasolo, bato oyo banda kosala bamasolo kosolola na ye banini, bango nde moto bakomaki koapuye nani mwana oyo Masabina la brine. La brine kopesa Jani mokanda te, biso moto olobi asouffrir ya bazo comprendre te nde nayebi lisolo wana. Bamemi ye na baplace ebele kokabele encore Jani baki lelo baprofite sikoyo na faiblesse ya Jani mpo na babiloko wana. Yo kovanda na Jani, Jani nani boye boye luka mobali na mosusu, yo kopesa mokanda na sansi ni bongo so boboti ba baloli esprit. Baninga bozalaki na bango wana, baninga toyei kokutana bango na salio drapeau bango wana oyo toliaki na bango loso na ndonge lala lulala Papi Mboma Mbomaski Mike Kalambai mobala tonda molai Mike Kalambai mwana mama na nga tozelo nga na yo tomonana. Ah Mike Kalambai mobala mwindi ya mobala aleki libongo lelengi ye wana Mike Kalambai na sens wana ya tokenda biso su mingi te. Dimanche nakotangela bino, nakofunga bino linyoko botala vraimen na kati kuna. Eza bato ya mosika te. Cercle vision naka ndenge ezosala. Ba Igor, Igor 2 minutes wana nde bakei ya ba ye bokoyoka sango na oyo nga nakobakisa su yanga ndambu bokoyoka. Omoni deja na piem no flash ke Jani Jani eloko eboma bango na mwasi wana ezala kaka ntango mwasi wana basali masolo ya kolelisa azwi récépissé esika mabe ekotaki na bakoti soki epai ya mwana wana. Mwana na bandaki kinduma na récépissé akomaki keba ayebi na poto bien te mais akomaki kopesa pesa bato nyonso bazalaki entourage ya Jani bazopuye mwana bazokosa eseme nzoka bazolia tsukulu mumbu bazolia bazofula ezalaki nango bongo yaya eya lisolo te te aye te kaka ntango ya mwana liboso oyo balelisaki wana masolo ebandaka wana atiaka bandani eleka te babine simbisa ye touche omoni bato wana nde batondi-tondi wana yaya bafo bato eloko eza malamu kuna mpa na bango kaka mbote nyonso etikali libungutulu. Nga nalobi na ngai natangi nkombo ya mutu te oyo esui eza ye natangi nkombo ya mutu te nafingi na nga mpe mutu te nalobi kaka ke ndeko na biso Jani eloko ebomaki eloko kaka eloko makambo nyonso ebandaka na récépissé. Mwana mwasi anazwaka na mokanda te mais achangeaki déjà masolo récépissé kaka azwi mais achange masolo nyonso. Nana bapesaka ye carte te abongoli mai vino. Bato basalaki na kaka baningana ya lisano baningana ya kopolokopo ya oyo ya mbuta lobi na junga bango wana moto babebiselaki makambo yaya o soki nakosi la brine aza na conscience ne ezali na bato oyo nyonso bazalaki wana nde bomonaki batondaki wana tala bambanda balaki kuna na basi misusu mpe banda koenvie Jani bazalaki na bango kaka kuna ezalaki likende lizonga anko bakamataka bapesa mpe atonda mobala mwindu o mobutu tala kaka nzoto etonda kote nyo ndenge ezalaki ezalaki epopa. Mutu na mutu azolela na ndenge na ye. Mutu na mutu azalaki na, na kane ya kolela. Mosusu mwa ale azolela makambo nde mosusu. Yaya, mabe ezalaki kuna. Nzambe merci. Ozwi ndeko na biso akende kopema, eh? Totika babikanda yango, eh? Ekola nango. Na ba oyo basalaki réunion kopesa mokanda te, bozwa ye siko na mokanda bobokola ye. Bokomokanisa bozwa ye nde bokoloba neke kopesa mokanda te, monise bino siko bozwa ye. Moninga malamu azali ka Jésus de Nazareth. Bozoya koselukisa nga, bozoya kosolisa nga, nzoko oza bansombokila. Keba nyoka ye akoswa yo bino wana. Mai doda mobutukele bango wana batakala. Ozomona kaka moto asa koma yaya. Soki oza kaka motema mabe okowumela mpe konuna te. Botiango na ba statut. Moto azalaka motema mabe ya botale na famille awumelaka konuna te, hein? Owumela ndenge nini? Parce que mabe oza toujours na esengo ya bato te. Oza toujours kaka me motema keto. Azwa mpona nini? Yaya tala na ba promotion na bino. Ata na Kisasa, ata na Poto, tala bakoma lokola ba rideau. Tombola kitisa. On dirait ba rideau oyo batekaka na Sarcelles. Bakoma lokola ba jupe oyo ba plissé, oyo ya ba, ya ba, ya, ya lycée Motema Mpiko, ba ya ba noko tanga na ba 1976, hein? Tango ezalaka Marie Claire, Marie Thérèse, ba période wana, hein? Na po wana ba olata na gudiro, mombombo, ba période wana. Tala bilongo na bango ndenge ekoma. Bilongo ekoma lokola tsobo male po elongo etsaka na motema mabe. Nzambe kaka boyaki soki poison mbela asaliaka te. Parce que bango kaka moto bamema likambo wana epai ya Masabi na Labrine, bamemaka yango bongo. Ya tokende biso mosika te, tokumisa Nzambe na ba circonstances nyonso. Tika nzeko na biso nani, Gianni Fay apema na boboto. Nzambe akanisi ata na bolamu moko azalaka nango. Mabe, malamu ne ezipa mabe na ye. Bino borinye, batikele bino monganza, bozwa. Bozosolola na mutu, bozoseka na mutu, nzoko bozosala réunion moko po mwasi wana pieka mokanda te. Bozomema mema ye wa, mama, mwasi na bimi na nani te. Atikele bango mpe basema sawa. Sema setondi bango wana ya tala nde bakomaka lokola mwa bato moko akala. Ozomutala miso bambuna moko ya makasi te, mais bakomi lokola bilongi lokola nini, balandaki 5 mboloko, bakangi 4 moko akufi na pema, bakomi kaka bilongi moko ya keba keba. Bilongo ndenge bato nani basoda banda kokanga biso na zando, hein? Oyo banda kotelemisa, lakisa bilongi se fina na bomama. Elongo kasa nini mama, elongo kasa brique ya nini, ba brique ya verre, hein? Oyo ezalaka na ba WC. Bilongi se sali boye. Boyebi basoda bakokanga biso na zando. Wana ngai napesaka bango na voiture papier. Hey, na, bamona nga te, nabika, vie simba, nasimbisa ye bopapier ya nini? Ya kaya dese. Ya sutuka mama. Bongo soki azwaka nga, hey, ya, na pine alingaka to. Ako bango nde baka matata. Ako tobelo na ba pine. La, la, li, la, la. Pierrette Moke, mwana Kenya solo. Ya makambo ebandaki wana. Odio Kitol, mama mobala tonda. Odio Kitol. Oya boya sala mokili ne mama. Odio Kitol, okitoli rar. Mutu nanga kati. Odio Kitol. Tozala mayele Odio Kitol. Sutu ye posaka mutu bongo keba na Labrine. Etali yo kuna. Oya okoma pembe lokola ya musopi, eh. Anko biso ta pembe nde to, to bu, ndenge to fioti kaka na ba makambo ya bongo. Okoma lokola mame yenga na pafe yenga. Kofi mosusu wana. Ya yo, yo bongo na biso. Lala lulala. Hervé Gola. Tozozela, tokunda nde, tokunda ya na yo, hein. Toko, tobanda masolo kote na biso ya nini? Ya dynastie. Tayembe na biso sima, ba biese sina, on s'entend ici na yo. Ako nzunga mukene ya kelenge na kolamba. Efungami kaka ba chasse. Ouah! Toko continuer yango, toko solola. Nyonso makambo. Soki moto alingi yo kaka te, alingi te. Tosololaki, tosekaki na bino. Nzoka ba ntsukulu mumbu kintsekwa, mama kintsoka soka sa suyo, mama on dirait apasoli elamba te. Abima. Ozotala bango kaka bo mama bakomi bilongi moko bulu yeke. Bata rien na bata madai na bata keba nyoka. Eh. Batatanga periode ya air zai baza bata lelo bilongi wana ndenge ekoma yaka kasi ezai efutaka su bato te banuna na makanisi banuna mpe na mayele lala lulala ive bonga nazozela masolo aa ah, ah. yo mpe mosusu nayo kotio na miniature. Mikolo oyo bongo yaya mabe ese ekotaki tozala mayele na bandako tokóma na babrinel na bajani totikali na bandako yaya soko ozomona kaka boye papa tika tika na yo tika papa tika surtout ka eloko ebomaka mokanda eloko esalaka mingi mokanda eh? na mbongo ya kafi nakoloba yango mpe yango wana mama tikela babrinel bambongo na bango ya kafi jani okufa ona kangama na zengamena eh, nsingamena okotika biso lalalulala baleloso na ndonge baleloso na tondolo wivili moleka mwana mama na nga pascaline ponde joyeux anniversaire butu malamu.